Mon cher ami Iael, fais jouer ce son. Toleka. Maman la reine, yé azope sabana basi taille. Ya béton, cimenterie à Malunga. Mon général Jean Kokolo. Maman la reine, moi ça mourala et amasaka bien. Maman la reine, moi ça mourala et amasaka bien. Maman la reine, moi ça mourala et amasaka bien. Maman amasaka bien. Maman amasaka bien. Commandant de la panthère ya solo. Boss Toubi Michobor. Maman la reine, maman la reine, maman la reine, amasaka bien. Masa mungala, masa mungala, masa mungala, amasaka bien. Merci beaucoup bana Kinshasa bana Brazzaville bana mokili mobimba na ndenge bovandaka ebele na mateya ya béton ya mama la reine mwana mongala na banzi bobenganaka po bokutana boya tovanda to na mateya mama oyo ateka biso kitoko alobelaka biso kitoko vraiment nga mpe nalela bino makasi nasalaka toutes les façons ya koluka kaka kodisposer mpe temps mpo na bino mpe bozwaka mpe temps ya kokonsome mateya oyo. La fois passée, maman la reine a dit qu'il y a une jeune fille. Oyo, ba contrôle la carte, so ka kutana na mobile so ka ta pour vérifier té. Et maman so ka boti bana na ye, abota ka mwana mwasi, abota ka pe mwana mobile. Et ça te que maman la reine a ça ka pote ya ka bana na ye pasité. Lelo na zo te ya pe pona ba jeune garçon. Ba jeune garçon eloko nini pe yo koki ko sala. Pour moi, si je ne peux pas surtout bâtir la carte, je ne garçon que les bébés basolés. Maman la reine n'a pas jeune fille au karaké, n'a pas fiancé à quai, n'a pas fiancé à quai. Pourquoi ben on est comme une caillou? Le lepe maman la reine a mis à tali ça au moment moqué, oye ba ma bezo ou ta côté na bango ou bien ma bébé bezo ou ta côté na. Conseil za la kamalamu. Lingala mingi na mutu o apesa ka conseil de mutu alingi oye wana. Mutu mususu azana tante apesa ka ata ba conseil azo sepela kaka na mabe na yo so okutani na mabe nde ya seki soka mono zui fiancé no comme une étape bala fiancé ke ya seki abeti maboko mais mutu musu akotuna master ezandeli nini problème ezandeli to découvrir nos problèmes ezandeli kasi lope mama la reine alingi pe ate ya bana na ya mibali bana na ya mibali ba jeune garçon bofungolaka miso pe pona bana basi bana basi ebele ya kisasa lelo bakoma na lukute ya kosakana te ntango ya liboso oyo ozolinga mwana mwasi luka oyeba mpe famille na ye luka odécouvrir avandaka wapi luka odécouvrir asalaka nini bajeune fille ebele bakoma lukuta bana na ya mibali bozala mayele soko olingi mwana mwasi eloko ya liboso senga ye nanu adresse na ye mama ovandaka wapi ntango akopesa o adresse sala tu okita okomi no nepa na bango overifie oyeba ya solo avandaka kuna okoyeba barenseignement meme na bato ya quartier bapesaka bacomportement ya bato ekosunga yo vraiment ezala malamu kendaka nano oyebaka jeune fille mosusu ozoluka ye ayebi même pas kodébrouiller aza na souci ya mobali te ozo comprendre il faut koyebaka jeune fille nini ozovivre na ye bamosusu mpe bayaka babidima badepense bolingani kaka mbala ya yambo kosenga eza malamu te ozo comprendre jeune fille mosusu akoki kokosa okeno nabota kaka mwana moko o boye na boye okende koverifie bozoka aza na bana 4 okopa bana na libali il faut koyebaka nani koverifie eloko ya yambo lukoyeba famille na bango baza ndenge nini famille mosusu okende kokota désordre babundaka bango moko badivision baswanaka kaka ritimoni wakolanda mpe na bana na yo lukoyeba mpe nanu famille est ce que famille yango bango moko mpe no bazala na bolingo parce que soki famille wana bango moko baza na bolingo mpe kopartage kote na bino lukaka oyeba bajeune garçon ebele bazosimba motu comportement ya bafille eza mabe olingi mo fiancé na yo me 5 na bana basi balingi kotutisa mibali mitu eza malamu te
okomona mobali azio azosala elo ba dépense azosombelo non pesa nga mbongo mokona kilikoso mona kabele o atela mutu 5 personnes nde basombi kabele wana wabimisi mbongo 5 personnes ozoyeba posho na yete pourquoi okontrolaka te pe lingaka oyeba mwasi oyo nga nazana e fiancé oyo nga naliki est-ce que azana bolingo nanga ezalaka malamu okutana na mwasi oyo alingaka yo eza malamu mwasi oyo alingaka yo akobatela yo akocontribue na bapense na yo akocontribue na baprojet na yo ekozala vraiment malamu mwasi oyo yo ozolinga kaka ye alingaka yo te akobanda konyokola yo abanda kosala makambo na nko malgré bible elobi ke mobali alinga mwasi nda tosa mobali mais ntango mobali alingi mwasi bolingo soko yaka kokoma réciproque kaka bible ya wana ezoloba celui qui trouve une femme trouve le bonheur ce n'est pas n'importe quelle femme mwasi mosusu ayeli ndenge nini ya okuti fiancé na yo fiancé no aza na baide abie fiancé no aza ndambo mama makoki na ye oyepole baide na ye lelo oyo mwasi il faut apartageaka na bapense na ye papa omoni mwa mbongo ozwi eza yango initiative ya bien moni lokoza na susu oyo binepa na biso mwa mbongo tokaka deja tosombaka boye tosala boye yo pesanga mpe mwa oyo nabalusaka il faut mpe kolukaka libela fiancé oyo mpo mona aza mpe acte à tout travaux fiancé mosu okomona boye osombeli ye meshi atekaka te eloko te na manzaka azozela opesa ye na eloko ye mpe bike bozala wana ebandeli bongo so bokoti na ndako ekozala vraiment difficile il faut luka mpe mwasi oyo abujaka comprendre eza te kaka okende kaka koluka mwasi ya mbongo te mais luka mwasi oyo abangaka nzambe luka mwasi oyo aza apte à tout travaux ozo comprendre mwasi oyo mpe akolinga yo mwasi oyo mpe akozala na susi na yo parce que mwasi mosu okokomisa ekele aza na mbongo te amonango kaka ekomi tout un grand problème okokuta mpe na mwasi mosusu yo ozangi ye azoyede yo ozo comprendre okokuta na mwasi mosusu donc se soucier na yo atobeli atozangi eloko malingo opesaka ye mpe azokanisa omoni bolinga bongo nde ekozala malamu ozo comprendre bana basi bakomi lukuta bana basi bakomi lukuta bana basi bakomi mpe ba 5 na pa ozo comprendre bana na mibali bolandela so okute na mwasi no aza makasi na koluka okute na mwasi no aza tendre okute na mwasi no aza caressante en tout cas vanda ya malgré basi kitoko basilaka te mais so bandi kotala kaka otala oyo ozanga choix basalaka choix mbala moko ndenge bonzala pasi asala déjà choix akutani na molonga nini na ye otasi balingola talia étudier ye bakutana na brazanga na fongoli cabinet nanga na Brazzaville na tindo otasi balingola akende koteka bakisi ye moko na kata cabinet akendaka prière bonzala pasi kasi masimo ozalaka wapi ebona baluki ayeba ye nanu oyo ya nanga indozoka mama la reine oyo ya nanga atena odoute alingi no vérifier tango mpe na kome ekotuna baquestion omoni mobala azala ake pa vérifie pas amoni ke oui mwasi opa aza souci na ye mwasi opa debuyaka aza mpe na mafamille na ye mpe ya bien abanga mpe nzambe omoni mobali akweyema kwela na mwasi wana lelo bonzala pasi aza kitoko na kata ndako na ye na molonga nini na ye kitoko oyo azwaki pourquoi avérifiaki ozo comprendre kolandaka mpe kaka te mwasi kitoko mpe tokufelaka mwasi kitoko okolia bizaleli na ye te ozo comprendre lukaka mwasi oyo akozala na susi na yo kozalaka na opresse te okomona mwana mwasi wana bokutani na ye presse kaka bobima na ye okomona nga mosusu ake komemisa oyo seli moko ya kingani oyebaki ata motu na makolo te eputa yo ozomema ye na ndenge moko ya kifiançai otya ye na ndako kopa bana nanga mibali lelo ngai mpe nalingaki na te ya bino bana nanga mibali nga mama la reine naboti bana nyonso naboti bana basi naboti bana mibali alo éducation ezaka te mpo na kopesa bana basi bana mibali bazosimba batushe ebele batushe ebele okomona moni mpasi na fiancé wana asetu na fiancé wana na suka kaka boye achange na ye oyo lisu te nazwi nanga te mobali mosusu alingi ata kosantir yo te pourquoi ovérifiaki te bafiancé mosusu lokuta azoya na ndako na oka kosala mwa misala moyibi yo ozobomba ye malgré yo ozobomba yo obeteke na etape nano bozala nano ebandeli bazoyiba yo bongo ntango okotya ye na ndako akokoma ndenge nini akoki kolongoliso ata mosala ozo comprendre zala mpe na mwasi oto boza na etape ya fiançai olobi ke ozala na mbongo te omesana na ye mosuku kopesa ye mwa ba 100 mwa ba 50
même quand on peut passer moi $10 moi $10 azo silicate azo compa savant papa pour même exacté accompagne avec un moment au pia que côté moi si a bien pu ya kobala yewana parce que moi ça bongo a cause temps même à supporter on ndako parce que tant nous sommes à bonheur hein tant va pas si pesa on se comprend moi si a lolengi wana a cause même temps à supporter même n'attend pas ça dit que mon bail nanga za na monte a kondima te kabite kateka avec que lobby zamba kotombola ka mobali nanga zamba kopesa mobali nanga comportement basi wana moi ça me sala na ko senga te o sombele kabele o somba ezo sila kaka te akotindi okende ko yiba yo posa na bande bono pe ya basi osala mama bino za famille na bino yo ko sunga bango te ka ye est-ce que yiba ko contribuer pe nini et pas na yo faut que tala ka jeune fille lisusu oyo ko kusale bébé na yo ozo ndaka kitoko na et bien sûr aza mwasi kitoko est-ce que comportement des kitoko balia ka pe kitoko te papa balia ka kitoko te mais balia ka comportement est-ce que ko ba ko kabola yo na bande ko na yo ou bien ko ba ko salisa parce que moi si mususu ozoye kaka partage alingi to kaka mana bande ko na yo ko tiaka kisongi yo na bande ko na boka bwana eza malamu te ndeko na mwasi na yo soka mungu ngamsusu yo na ndeko na bobebani à côté ya yo no mobile na mosaki mabe place na basaka ko ete osende ko no mabe azum so tout droit mais yimo sa ko kaka asamisa mais moi si muso ko na asali mabe ko lombise ko te ko kota ko te na vinda bango baza bandeko ayaki ko kuta bino ko ko kabula bino te il faut ko tala comportement ya moi so zolinga est-ce que alingi mama na yo est-ce que alingi papa na yo alingi bandeko na yo parce que wana za moi si ozo marcher toute la vie. On se comprend, vie na yo mobimba, ndi ozoza na mwasi wana. Est-ce que mwasi wana akoya ko ma comportement na yo ya kitoko ko bongisa na libota, ko bongisa na ba camarade, ko bongisa na ba to quartier. On se comprend ba na biba, boza la ka presete. Soko lingi mwasi zwata ya ko étudier. Muso to za na mbongo no, bomba na nyo to za na mbongo te. Ota no comportement ya mwasi parce que basi mususu ba viaka. Et ça na jara basi mususu avant d'arranger ba contrat ya ba mbongo. Soka mboni kotoka mobali bese kiti akandi bisaka ake kote mususu etanga mabongo te na mwasi. On se comprend. Il faut que yeba ka moment moko ya mbongo ezali moment pe ya passe. Siko mwasi ololenge wana mesala ndenge wana. Lelo siko soki mobala beli. Lelo soki yo beli na kata ndako. Bovandi na ye. Sike ya kubanda ko sala ba makambo esengeli ta ko mono lokwa papier. On se comprend. Doba na ngani bali bofungola miso. Yo na besoin d'état pas fiancé na nobalité cause la précité zoata ko s'organiser bongisa na ndako na yo na moment où ezalo na mwasi te eza moment ba profita ko somba bilamba na kitoko tie na valise somba ba chaussures na yo somba ba keti na yo embellir ndako na yo po muta ko tiono ma leza zati na elisa otango ko ma l'état pas bala mwasa ko tina ndako okomi se charger okomona voile susu mwana beli monsomba ta keti ezati monsomba ta lipape ezati charger makasi okokoka pete kotika bana na onzala obima mais na moment oyo moni kozala ni yo moko ezate ke ozinda ko kufutela fiancé na kata ndako na lelo mwasi wali lobi mwasi wali lobi mo ekitsaka valeur même na kata lipange siko zo futela on se comprend bongo te boluka bo changer na kata lupango soko kotoza célibataire respecte-toi bande kwa basi o bako bazawana bakomi bande kuna yo soko zalaka na mama si moko ayaka fiancé na yo bamona kaka ta eloni wana mais lelo changer le bo changer ekitsaka valeur même mesiko vandi on se comprend luka o s'organiser o batila na ndako na yo ozo préparer na chemin na yo otala okomi na niveau nini contrôler ka mwasi avant au mwasi wana o s'engager na ye luka comportement na ye est-ce que abondelaka avant d'aka côté nini famille les ndenge nini mwasi ngo comportement les ndenge nini po eza eloko ozo s'engager pour la vie na yo mobima eza te ko simba les sous-duté boko pa bana basi ba kuna ba kuta elele na bete ya bino lisese moko eza ki na mona mwasi moko abalaki ko meba ba vie na ba loyenge na baninga pa dezo de kanenge salaka akia zubaze baninga ni misusu o ndenge zawana soko zuizemi tobola ka kotika ka nzeta pondo koti nzeta pondo boy zemi mamonge kobi si c'est maman ya wana baninga bamemaye oyibike akende kolongola zemi atusha akenda ko tobola ba trompe et comme grave kuna makila komi kosene na benga désordre baye ko meme na hôpital et comme kaki basala intervention ya ba trompe wana bakata batuna bakata trompe moko po moeza ki susuté
par rapport ya nini oyo avortement oyo moko amisalaki balingaka babimaki une erreur pas akenda lingoli bakati batrompe wana etikali trompe moko wana mpona kobota ezalaka rare babotaka na bango me deuxième ekotaka na mwa mpasi makasi avandi pa etapana eleki aye kokutana na fiancé akutana na fiancé na ye moko kombo na ye Willy Tulanda ifale babalana na ye bavandi pa litanda pa moni ya bino na sepeli na yo tovanda tovivre na via na problème eza te papa ngape naza na bota o na bota na ngate naza vierge na bala pété le côté na bota te na yebi pe mibali te oza vierge asaka mwana mbana Willy Tulanda vandi tanga moni ke asalaka na ye aza na ye na mwa position na ye kitoko bino nakende kaka kubala mwana mwasi wana ake kubala mwasi wana aye na ndako jour alibala tanga ekomaki nuit de noces sango asanti en manenge moi sa vierge azalaka tabi me yo lobaki nangake yo za vierge mais ndenge na moni pate skambete pasuite e makile limite na sopani te na drani no le quoi de na poli ndango no moni bongo seka ngam ba infection na ndenge ni bavandi kaka pa azo conserver te et puis si Willy Tulanda passe Willy Tulanda zongi pa ba marraine aisi ba marraine ba bino ko tsana ba parente to ke na contrôle na ba hôpital toute la infection baneni bakoma kuna bakende kosala contrôle boui nzoka nde mwana mwasi wana bakata etron zeli alongola kezaka vraiment mabe moya concevoir lisusu eza te mais trompe wana moko akoki mpe koconcevoir soki dieli ça va elekeli mwana mobali wana Willy Tulanda bi mais mwasi oyo nga na balaka ye ayebisanga azalaka vierge tant on a dit que moi ça vierge na bomi nzoto nanga kutumbo nanga na zwaki iveno somba lipamu nanga na somba mutuka mais natali kaka ke boy na musala ko vana ba masa surtout ba bali nan kamombo ona ki ko bala mwasi na ngawana na zimbo na bale singa za vierge ngako na sepena kutana mwasi wa ebino mbali te bongo aya ko sanga vraiment bongo isali Willy Tulanda passe mais Willy Tulanda décidé ki kaka aboya mwana mwasi wana te mazaki mwasi kitoko mwasi a béton azotaka bambo nini asa dépense otaka mwasi na beto ba perdre ka boy ti ba marraine pe ba pese ka conseil lokola ye moko pe Willy Tulanda za ka berger mosala na nzambe abandi pe ka copier alimbisi ni mwasi yango kaka ti na minute ningi betolo babu mwana mwasi yango ayaki pe kokoma na zeni ngolu kaka nzambe apesa ki kazi chance mwana mwasi yango malgré za na vie ya loyenge ya baninga mais depuis pas bala a se corriger na ye pas kota pe na attitude ka ya prière kolanda mbali na ndenge mbali pa sambelaka kimi ekoti na ndako na bango mezamba yaki kopesa mwana mais soki siko mwana mobali na saka na souci na ye te fiancé na ye Willy soki saka na souci na ye saka na bolingo na ye te alingaka perdre libala pe soki ezaki ngolo ya nzambe te mwana mwasi aninga so ata zembi te akosaki mobali ke abotana nu te eloko moko ta aza vierge ba jeune fille mpona nini bozonyokola ba jeune garçon ozomona yango erreur oyo ekomeli jeune garçon wana Willy Tulanda nde nazo te ya bino baone suku botikali bofungola miso po erreur wana pe ekomela bino te tango kutena mwasi ko vérifier akokosola na mwana moko nzoka sa dela bana 4 bana 5 boluka bo vérifier ba jeune ba kuma lukuta yeba pe fiancé nini o ko vana na ye o ko partager na ye vie na yo mobimba mwasi o yepe akozala na souci na yo parce que mwasi soka lingi akozala souci na makambo nyonso na ba projet na yo donc eza juste conseil matea o ya beto mama la na te yaka lelo na te pour na bana na mibali boye ba ndenge nini okuta na rete na vie. Merci beaucoup pour la patience et fidélité de Bino. Lelo maman la reine a té prochainement ba maté ya mususu ya bien ya kitoko na ko bongisa pour na ko partager et le moment qu'on a Bino. Merci beaucoup na base bolandi pour maman maté ya malamu. Kasi mutazo te ya Bino maté ya oyo azalaka munanga. Aza praticienne. Maman la reine aza pe infirmière. Kasi nanina pesa Bino na explication ya bakisi na mama. Mais avant la personne une explication avec ici, en attendant le cas dans le bimo et belenga nazo bailler dans ma bien, mais nazo présenter les bino bota la élément ou total ensemble comme ça to seka. En attendant na kitama monter manama bien pour no kima kingo et kanga minga yawa na milama bien pour et no kisanga nzoto pour toujours une explication à ce moment là. Petits à la cate. Ba mama bandi kubesi ayo ni nazari boye nazabongo la libusu ya cabinet diziba Bethesda c'est maman la reine mwana mungala oh balubi oza upesa se materi ya beton mingi tu ya bibino eza babuchu
kaka na une semaine c'est maman la reine mwana mungala solo na batu bayebi osala nzoto apa nzambe eza kaka maman la reine mwana mungala solo elokoyo bao bazalaki simateria béton baluka mama la reine mwana mungala. En tout cas nazalaki télévision ya plasma maman la reine a façonné nga cimenteria béton ngai nde solution iza isika kubunga te izali na matete quartier ngirima numéro 25A référence ezali kaka mama la reine mwana mungala bino bakoso bukumi na ngirima ukumona ka pancarte ezali wana ukumona pe mama la reine yango yeyo soki oza na tembe yaka ukumona epa mama la reine dikosi eyakala mutu mais dikosi epana ekomi na merci beaucoup na base bolandi publicité oyo les rois du rire asaleli mama la reine mwana mungala alobi mwana moso na bingai ningi bozomona ngabwe nazaki télévision ya plasma kasi mama la reine a façonné nga cimenteria béton en tout cas mwana moso na béton akoma nango en tout cas na quartier na bango azalata na mbanda moko te bambanga nyonso bakima bakota tine ye moko le roi du rire abi likosi ezaka na mutu mais pas mama la reine likosi alongona na mutu akomisa yango na nsima. En tout cas, béton est vraiment important dans notre mois-ci. Le corps a plusieurs parties. Tandis que le béton décore même la femme. Le béton aussi attire les gens. On comprend? Partie surtout dans la nzoto, et ça la partie moko o ya tiraka et pas ya bana animal. Il faut qu'on y ait béton et ça il est comme ça très capital dans la nzoto mois-ci. Ils ont décoré même habillement. Même il n'a pas tant de choses qu'ils ont décoré. Même il n'a pas la Bible. La Bible est comme ça, moi, ça béton. Rebecca, Bible benga Rebecca, moi, c'est toko. Rebecca une belle taille. Il y a cette taille, la Bible est comme ça, Rebecca, ça qui taille. Il y a béton. Nathan, la Bible n'est pas pour ça, béton, n'est pas une belle taille. Il y a cette Nathan, babane comme ça, Rebecca. Rebecca, quand il y a mon mutazaki, moi, c'est Nathan, la Bible. Basi bazaki belé. Pourquoi Bible est comme ça car Rebecca? Parce que Rebecca c'est une taille à béton. On comprend pas na basi beaucoup kanakate. Moi na moi il faut que ça taille na yo. Il faut que ça béton. Béton est ça la importance c'est lié. Ozomba ta poto ozoki ne ba nenu na vie au félé. Ozomba ta bis au félé. Okufuta tikete. Est-ce que surtout ozokota bazo respecter? Moni histoire de trouver bien moi na soir. Moi na soir malgré ko samba ile kaza vierge. Pour na ka ke baya ko bala. Mobala nga boya yepo ba découvrir le kudana yepo na. Mais mobala limbisa ki yepo na. Parce que azaki kana béton. Fiancé na yewa na bitu landa. Aninga ka benga na ye na libala parce que akosa ki mobali ke aza vierge. Ba koma na libala bo nzoka zaka déjà de vierge. Mais le quoi azaki na taille na ya kitoko commence à béton. Moi est-ce que ba boya ye ezate. On comprend des bonamans. Au qui vous avez un comportement, nous sommes super à ma paix. Maman, quand nous sommes à la carte, nous avons tant de mal à mon décorer quand même dans Zabo Tabola. Et ça va vraiment malade. On se comprend pas, on a posé sa cabinoté. On a mis une bosse à la capébé parce que moi, si, à ce moment-là, maman, ngana kozala susi na obongisa nzoto na po okimisela nga bamana tango so bali déjà olongo na kata ndaku na ngai olongo linga charge siko nga mama na wana za seconde ke na yende pa na yambi ona bakoko na lemo fufu na nga na baluki na ki meto na koka ke mwana mwasi bala ezobeba ekosala nga pasi mama mobali bambanda mobali mobulu akomi kolanda ka basa batali okomona va même ningo obongisa tai mobali no ndaka azopekisa ko bongisa tai te kolanda bango te o mususu tozalaki na quartier wana mobali azokoseka kobongisa tai te na ningo tikaka bongo na ningaka bongo jour wana mwasi azobima kaka boye bazalaki na balingani bazokenda kutana mobali na mwasi abeto tala tai bazokende bakende kokota flat bayeka kosine tata mobali wana azokende mwasi abeto oyebikeleki na fi wana mais yo opekisaka ngaki nazwa bakisi te ndenge nini yo moko mwasi abo on comprend le mosusu mobali azosalela nde zuwa abike mpo yo obongisi tai le mosusu bato mpe banda koanvie yo bongisa nde tai na mpe soki olingi akobongisa tai na yo il faut bete yaka mbano isoki naki kobongisa tai nange mpa mama na non zaka mpe na mwa secret
obomi bomi mo ba choqué na surtout ba so ba ngaka ko senga mibali na bossa na ko senga mibali ba ko débrouiller te mo sala makambo na propre volonté na ya yo moko exact parce que so za mbongo na yo moko o sa makambo na libre pour na koluka mbongo et pesa mena nyonso émancipation de la femme déjà c'est to comment na égalité na mibali égalité de na façon te que o komi pe o komi mobali non to komi égalité par rapport à ba misala musu mibali ba ne ko sala biso te basi to ko sala moi ça fait déjà ça dit mobali PDG bazali ba homme d'affaires bazali ba femme d'affaires pe bazali oluki mbongo sala courage oza besoin ko misata no mutoko pe kisa wa zabi ta yeza important ba na basi boya na zo façonner bino na une semaine qui si na ngana ta mozo sala ko une semaine comme na taille à béton et to du so cuisse et to du so mollet et du so ba toyo et zo zo ni ça m'appelle na état initial et zo bon ça qui pour moi si na yo o comme pété le quoi di boka mon pongo ba tia pipi o comme mon pimbo le keto pété o quoi posé wana ne bilo ka mona ba personne to chaleur et bien ça m'a bota te et puis ça m'a tamate et puis ça m'a bon pas ba na base pour un problème avec ça ba centre o besoin ba bata ba ça botindi na bato neti docteur tout c'est mutu atina nga bato bene na travail kala na collaboration soka ya mutu na centre na ya ça dit transfert et pas maman la reine nga parce na moni moi récompense quand les ala docteur tout c'est mutu azoli ya kitoko parce que je travaille na maman la reine en collaboration yo mutu za na centre na yo ozana besoin au batani kusabaye et si la kana injection de ezaka ba calmant tinda ba we pa na souci ça de kusa dans les médias na ba tâche na de des autres mwana mobali yo mutu mukongezo buka na yo papa mukongole base ya mwana mobali on se comprend ce qui mukongose katani yo ba fese ko ba dokima na bango yo mobali mukongona il faut za la ka sembo ma kitoko anis ne faut za la ka bloquer bobaka bana kini mino bloquer bobaka te bozobaka te est-ce que yo mela ka birene ngozana o meli ba secret bana to bana mela ba secret bana to bana ko mela ba secret ba ji ba secret ba bière ba poko yo lala eloko nini ya bololo yo nga mama la reine ndingi na lobaka boye ko pa na biro so considérer na so préparer ma terre na ba ya cabinet bo zelo mo ndinga mo no ba o mo de no mela bire on so mela ko komi ko ndinga mo zo si zo ke za bire bo mela ka bire moi na mobile tango meli bire ezo sembola o colonne eza contre ba épidémie on se comprend biloko to bana ko mela na mboka moi na mobile ozo baka moi na mobile ozo mela bire soko moni ko soko ka ko baka te yaka moko na ko baka yo o ko baka te loko difficile ezana nga moko na ko baka yo o kangi anis parce que ceux qui anis no eza polele na moment ya contact o komona mo pepe nyonso tout ezobima et ce peut toujours faible moi ou mais Nicolas moi si ekozala te ba éjaculation précoce kasuko baka kana kitoko okozana ndinga samulai attends mbala liboso ou mais deuxième ya séance okozana même na moi ndinga samulai parce que au sembola déjà mukongola yo o kanga déjà anisi na kitoko kisa ko baka kozongo bana nga basi batambisa ka batekaka yango na benga yango marteau oya ko baye boye na benga yango birin. On se comprend. Tout le monde a une force à virer dans le marteau. Modèle pas de béton. Ils ont pas de moyen. On comprend. Mon amour, mais là, birin, on a anti-infection, anti-épidémie. Neti o eza anti-coronavirus. Soko zo melango, nzoto nyoso bololo, mutoki bololo. On comprend. Ba épidémie wana ba infection ani ekozwa yo te. On se comprend ba na ngai. Bo mela yango. Bomela yango bokozala décider les autres traiter ba levure, typhoïde, malaria, talaka eloko les rois de la forêt andimi yango. Ambassadeur de la paix azwa na cabinet maman la reine azwi bile akeko beleza biloko mboka na bino. Bomela yango bokozala décider. Bomela bile wana kitoko ezo sembola moko. Ba papa baza problème à faiblesse. Boya. Nazo symbole zo koma loko vitamine. Traitement ya force soin eza vraiment en casse. Na bengisi bino nyonso surtout boya na cabinet les hypnotistes. Après ça va comme ça va na basi bataille na sala ki bango maputa na kombo kimisambana liputa na soko latango na munoko no ozopema pona kokimisa bambana okoswana lisusu te kasi liputa ya moko ezo kimisela yo bambana ngana ko bano mingi te bota no ilema oyo bino moko bomona bayane
bamamu betwa bwe bana na ngai ya basi nasaleli bino liputa moko kitoko liputa beton na kombo Kimi Sambanda soko lati liputa wana munoko na yo eza na taya koswana lisusu te liputa oyo lati yango moko ezo kimisela yo bambanda pe bambanda wana bakosuka na veni na bino te bazo kota tinel donc lati liputa no ya beton tango zo kutana na mbanda na nzela tension à koti tinel ba jeune couple ba fiti marié o bozo bongisa libana na bino boye kosomba pièce mobimba ya liputa papa atongisi chemise mama atongisi ensemble na kati kaka ya libana na bino bobandi deja kokimisa bambanda nanu bokoti na ndako te maputa beton okozwango bisika nini maputa ya beton soko lingo zwango okozwango na commune ya Matete na quartier Ngilima 1 numéro 25A okokitana arrêt Mama la Reine mwana mungala liputa oyo eza liputa moko formidable eza maputa moko phénomène eza ba maya kitoko ata osokoli yango couleur ezolongwa te eza ba couleur nyonso ya rose ezali ya orange ezali couleur pe ya mabele ezali couleur ya bleu ezali couleur ya pembe ezali couleur ya rouge ezali donc eza na ba couleur nyonso oyo kolinga selo teinture na yo netinga Mama la Reine nalataka nyonso na préféré orange na sape na rouge na zo taper pembe na zo taper couleur ya mabele donc nyonso oyo kolinga nde okosomba selon goût na yo agence esika mususu okozola liputa beton okozongo wapi okozongo na Brazzaville na rue Djoué numéro 57 avenue de la Paix kuna okukuta Hortense balengo la mwasa beton na bonzala pasi mobala birin baza wana bakoteke yo liputa sans problème mususu okozwango wapi na Congo Central na Villa Matadi na Galerie Tona na commune ya Nzanza Mulakisi kuna Eric Mabiala akotekela yo maputa ya beton na Lubumbashi okozwango na commune ya Kenya soko bengi kaka na numéro o eza na sa itando ike mbala moko na orienté au place nini okozwa liputa susi nanga mama na bino ezali bino nyoso bana na ngai bokimisa bambanda wana bakota tinel bino moko bomoni maputa wana eza formidable eza maputa moko vraiment kitoko eza na tissu ya bazin boya kosomba yango ba couleur nyoso ezali nga nalati orange nalataka pe bleu nalataka pe nyonso pembe mauve oyo kolinga yango nde ezali eza na prix moko promotionnel pe ba couple marié oyo bazobalana bazoya kosomba yango osombi liputa mobimba bokaboli papa atongisi chemise kitoko mama atongisi ensemble na ye na fête na bino ya libala bobandi deja kokimisa bambanda nani bokoti na ndako te boya bokozala besite na bengisi bino surtout bana na basi o bazana ba problème ya ba infection ezotungisa yo naza na laboratoire bien équipé kuna na pesa mutuki se infection ka bipese la beauté okolela nga masuba no ya tongo ba jeune fille o ba moni koza problème ya ba perte blanche zo bimo ebele yaka na koto na laboratoire okukuta na laboratoire na papa junior mbomayo mobala birin akusali so examen kitoko résultat tiko tac okozala décider okomona rétréci ya vagin nazo salisa pe ba soin ya bana basi o moni kozomela ba bwaka ebele ezomatisa o glycémie et puis efongoli au vagin soko za na besoin na ngo ke osala rétréci ya vagin melaka kaka birin soko moni ke omelaka ba bwaka na o ebele ozana mboka ko ya kosomba kisa Mama la Reine te osepe no ka komina ba bwaka ye ba bwaka ematsaka sucre pe efongolaka kibo mwasi okomi polele pe bwaka wana ko peso taille soko sali ka kosu nyonso eki semie bwana bino kosomba kisa Mama la Reine ya go pesa taille ya beton soki taille wana dese bini okokufa na yango okosekwa na yango ekondaka te okomba bomelaka birin bana mibali bobakaka marteau ezali birin ezali naza pe na birin ya 6-7 soko monike ozala match mo boye ezoyinda comprendre match mo monike mwasi mo ba beto bo signene gazon ozala besoin que ndi match moi vite fait mo boye nano ozala tala odina na nino traitement tenini te yobi Mama la Reine e ko renfort
car nalingi na démarrer car ilalaki na nzela yaka kosoma mwa sisete moko eza wana bira kosise kaka bomati kitoko okomprendre okozongoka na cabinet moto akosa bino te ke natambwisaka bakisa beton kisa beton natambwisaka te natambwisaka kaka kisa mokongo pasi kisi ya bire wana na marteau bao baza na besoin ya liputa yaka kaka na cabinet okosomba liputa nazo exposé ngo na balabala te yaka na cabinet tozozela baconfirme sila bagrossiste bobanda koya kosomba bobanda kozongo na kati ya bamarché mais pour le moment ezotekama kaka na kati ya cabinet bino nyonso boya kokuta liputa na kati ya cabinet bakisi makambo nyonso na kati ya cabinet mutu oyo akotekela yo pomade ya beton oyokisi ya beton nakoma mama la reine na format mutu te nalakisa mutu te mutu akosa yo te na kombo na nga natambwisaka babirin kisa beton natambwisaka te bokomprendre bana na basi nalela bino ya trop merci beaucoup na ndenge bovandaka ebele mpona kolanda mateya na nga sokolinga okoma munene sokolinga okoma munene sokolinga okoma birin oyo mutu azoyoka mokongo pasi makasi akomela yango molangi moko na ntongo molangi moko na poko na mwana mwasi akomela molangi moko na mokolo moko. Ouais, produit Maman la Reine, balobi toujours, balobi yango birin, donc c'est-à-dire azo aider on passe ba sportif, ba artiste, ba chauffeur, ba tonyoso, ils a bien médicaments c'est-à-dire traditionnel, ils en ont ingrédients tout au bino boyebi na kati. Vraiment ils a bio, ils a mboka, ba makasa, ba matiti nyoso boyebi, ba mondongo, ba kitamata, ba biloko nyonso, ba lumba na kati. Donc il faut qu'on consomme c'est parce que nous avons témoignage pour quoi. Vraiment c'est trop bien c'est payé. Pas peine de consommer pour déjà tous bah éco. Il y a bateau bah utilisant le ça va. Donc comme ça les ingrédients tout en tout cas c'est formidable. Vraiment courage allez. Sokolinga koma munene sokolinga koma munene sokolinga koma comme ntango napesaka bambote na ngai napesi mbote na madame Lisette Nzei makopine na ngai atanga pasi na bosa na raote napesi mbote na mona mulongani na yo napesi mbote na DJ Deunda mwana muke maele bele napesi mbote bele napesi mbote na madame Yuyu Bombeto wana tata mosi ya bana ngai napesi mbote bele napesi mbote na ngai na Pasi Bonzala motema ya Hortense Balingola kuna na Brazzaville napesi bino bambote ebele eloko moko na bebe na bino beni wana ndoli na nga mwasi ya beton napesi bino bambote ebele napesi mbote na banzambe na ngai ya se mama na nga Pacifique otongi ekila maman chérie que j'aime beaucoup et puis napesi mbote na papa na ngai Nzoli Nkoso Lifulu napesi bambote ebele travailler monene na kati ya Onatra napesi bambote ebele napesi mbote na grand frère na nga Samso na bien ngai Samso la champion la personne va monter belé la personne monte la petit frère na ngai Paul Pogba la personne va monter belé la personne monte na papa ya bana nga Aimé Bombeto ekofo eloko moko na bana Glody Bombeto Dive Bombeto et princesse ma fille bien-aimée na mama leki na bango Pacifique otongi ekila na personne va monter belé na personne monte na honorable munene ya mboka na biso papa Lembalemba papa Molia na personne va monter belé na personne monte na ambassadeur de la paix pour ensemble le roi de la forêt na pesi mbote na Karma Love mokonza rumba na peso ba mbote bile na pesi mbote na Josué Molière wana mona mama Malarène abosa na mate na pesi mbote na équipe technique mobimba ya Wemsa TV tamu nazolo babo nazomona waze kwa ya ba cordon na benga ngai Madilu cordon Madilu na peso ba mbote bile elo mona DT merveille na pesi bino bambote bile na pesi mbote na ngai na laboratoire na ngai Junior Mayo elongo moko na secrétaire na ngai Willy Tulanda mobala birin na peso bambote bile merci pe patience pe fidélité na bino elongo moko na attaché de presse na ngai Johnny Milongi muto a réalisé ki ba makambo nyonso ya kitoko bozomona oyo ba elema banzimba kitoko bozobina mwana mokima ele bile na pesi pe ba merci beaucoup tokutani prochaine rendez-vous. C'est bon, c'est là. Maman la reine a zo pesa ba mama beton. Maman la reine a zo
nazopesa papa babire mama la reine nazopesa pa mama beton mama la reine nazopesa papa babire bajalu na yo mama la reine banzulu bamabena kombo na yo la reine mwana mongale imama babaluka na mabele balala imama babaluka na mabele balala bajalu na yo babaluka na mabele balala banguna na yo babaluka na mabele balala Charlie Kapinga et Richard Angala Ordula Mapuya ya papi banduku papa Daniela mama la reine sana mwelo apesi ba chéri beton apesi ba ya pire beta c'était pire beta c'était pire ba mama nyonso soki bosana ba beton bo matana ba kiti bozongisa ngo sino toke tindika bosana beton tindika na kimbuta balobi ba tindika na kapela na yolo tindika Congo Brasa Angola ba tindiki président don araignée loboko pesa kabakata kanto docteur Iverson Ntimo ya chéri Ben Kapesa la charité bien ordonnée commence par soi-même ngai moko mama la reine mwana mongala nazana mwelon yango nazopesa ba béton